État d'urgence na kosenga bakata. Bakata, tu apprendre à vivre un virus. C'est un virus, tu apprendre à vivre un Félix, au sali mingi pour l'état d'urgence c'est kata. Le bana munganga na équipe à riposte ba likambo mususu. État d'urgence sanitaire, confinement et aboutir na l'autre côté. Ba confiner comme si tu as 14 cas, l'autre comme na 7000. Boningi koto sate, boningi koyoka te. Tolingi koto sate lokola boni yoko mona te batu bafanda na ndako. Ba resa kasusu te non. Église za kasusu te. Stade de football ekangama. Bongo sika oyo batu bakoto sate ndenge ni batu batosi batu bazana na bandako. Mais tout le monde nde ba nombre baka ebandi ko matambangu mais mikolo pe bandi ko bika mingi. Manière donc c'est le libo salé là tu sais na ndenge ba memela ngombe osoke sala ki vraiment donc ba memela ngona ndenge mabe ba ojika ngoma mabe et pesa biso pena posa ko banga yango te. Donc ba tizongi c'est moi sérieux na kata makambo. Donc c'est moi sérieux. De konanga UDPS ba manifester mokolo ya jeudi. Ta la botika ba distraction. Botika ba distraction, concert malonda wana na ebite bino boko reprocher nini. Batu boko reprocher concert malonda za batu la muka po bango bazwa quitter na élection 2018. Martin Fayulu tile a réclamé ka président élu. Bon mona ka ndenge concert malonda se bata lokola diable na cour constitutionnelle. Kolobake akotala ba de akoyebisa kutu cour ke bo confirmer ka Félix nda gagner tala makambo no ndenge lekela kibosi. Le ba téléméli. Asiko yango na kotuna ba ko téléméla ye nini. Ba lobi ki a fabriquer ki ba résultat ya mabe na seni. Wana maloba na bango. Ba lobi a fabriquer ki ba résultat ya mabe na seni. Or, ba résultat ya mabe wana nde bimisi Félix Tshisekedi président de la République. Balambi biloko na nzungu moko bateli biso mibale na sani tolia ngai na kufa bolo balanga ke sa poison bo musu akufite pona ni confession que les gens ba voter concert malonda bongo te est-ce que parlement zala ki tonga bangade voter concert malonda et puis ton bino bolobi ke concert malonda na za candidat ya Kabila mais bino pe fait bota candidat na bino bozela ipwana pour ni bino bozela ka ba défenseur bino bino waka kana bo fandi bozeli so bo Kabila bon bino boko sala te Kabila pas ganga bino bosala ki oh maman, c'est un match de football. Il y a pas sopa kako, il y a pas sopa kako, il y a sopa te. Il y a pas sopa public, il y a pas ganga. Bino bozaka kana bo fandi kaka ba sopi bino Kabila te. On a beaucoup na bande ko wana nyos. Ba utaki na 24 candidatures. Tiba kita na 3 candidatures et ba retenir candidature à concert malonda. Ba eba kite kalem ta signer leki. Ba ka essayer que ba la confiance que bango ba ko gagner. Mais le cas ministre qui bango ba gagner te. Ne ba beleli au voleur. Donc banganga ya Nzambe ba kende koteya batika bana ya makambo ya mboka politique. Batika politique na mboka ya mboka na bayi politicien. Ceux qui balingi ko organiser élection na bango nde ba ko nga ba organiser nini. Moni député mususu amibenga oya sa député ya cash. Mususu amibenga oya sa député ya FCC. Mais ce que mbongo ba futa ka mbongo mboka. Vous mona député ya cash asaka musala c'est-à-dire que ya saka musala pona cash. Député ya la muka ya saka musala pona la muka. Député FCC saka musala pona FCC mais mbongo ba futa ka mbongo mboka. On est basé là, député nationaux, on est basé là, ministre ya mboka, comme ministre ya cash, comme ministre ya FCC. Wana to kotonga mboka te, to ko bongisa mboka te. Bozonga na bon sens, bozongela nde Congo. Message oyo bo komisa yango et pas ndeko ilunga ilukamba. To ko ya ko sala manifestation devant bureau na yo. To ko sala manifestation devant bureau na yo po to lembi banda gouvernement na yo koti to mona kaka ba débat na ba débat. Ba débat na ba débat et puis ba débat ngo saka entre bino na bino. Au lieu de la population contre bino mais bino na bino. Et pour ceux qui bébé bino na bino konande bozongeli population. Pour Congo des ko yoka passe. Moni balbora ceux qui banzoko ba ko bunda matiti ndeko ka passe. Le loli pa 300 nazo informé déjà bana mboka ki kalate to ko manifester bato nzala. To sa manifestation. Marche bato nzala. To ko tambola na mapa na madesu na maboko pour Félix a comprendre que ça ne va pas. Donc les basaka ba guerre na bango zangati na ona biso na nzala. Bonjour, bonsoir, Bande Guanandi, Pisclar Télévision, la chaîne des vérités. Vous allez vraiment belé au côté de la Bande Gunabino. Merci surtout pour la confiance. Vous allez renouveler dans la chaîne des vérités. Vous continuez à s'abonner massivement, surtout pour nous rater l'actualité politique congolaise de mon côté. Puis vous soutenir Pisclar Télévision, nous souscrire na 5 €, na yo 10 €, 20 € pour nous soutenir. Moussala Tozali Kosala et Kende Bongo Liboso. Merci na yo papa la yo, mais plus que boss aux amis sur ma caméra. Merci na yo papa Lambi.
Biaï, Motema, Madame Riti Biaï qui nous suit depuis Paris, mais aussi à Christian Bopat et les référendums, autorité morale. Voilà, et Nazalina Isungu Yagouyamba. Pour Nabino, mon amboka, résistant, activiste, Azali Nyonso Kobunda pour Namboka Nae, Nakombo ya Mustafa. To benga keza yiwa congolais, elongo na vraiment de kosolola. Maezo le kanamboka na biso, to le bela bongo sixième prorogation d'état d'urgence. Baka ezali ko augmenter, c'est ko augmenter na kati ya mboka na biso, voyage ya mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, tout sans plus tarder na repesa mbote déjà na invité nanga mwana mboka Zaïrois congolais Mustafa, bonjour. Mbote na yo, mama Joël Kombe, mbote na bandeko na biso nyonso ba kolanda biso, mbote na yo autorité morale, le référendum de Paris, Christian Bopat. Mbote na yo Landry Okocha, un Congolais perdu au Paris. Hein? Un Congolais perdu à Paris, ceux qui au Paris, bah, le bara. Binonde Boutanga et Français collègues Kabiso. Mbote na papier loko, Congolais, Congo na motema, yangonde et otombo la Congo. Congo na motema yango ekotombola Congo, mwana mboka Zaïrois congolais. Dernièrement, lelo pe lundi, ba équipe, ba personnel ya équipe ya riposte, ba butaki kosala grève pour na kotalisa na mokili ete maliki nyonso bazali kosala, bazali en payé pendant 3 mois. Tokomona pe mokonzi mboka a voyagé, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Apparemment déjà ba ko beta lisolo ya 6e prorogation état d'urgence. Yo en tant que moi na mboka, est-ce que c'est tout que ne sous na ba état d'urgence, ba prorogation na ba prorogation, ou soit c'est tout vraiment ba mesure nuance pour na se protéger contre ba maladie yango, parce que ba bi que non même ba mboka mususu ba déconfiné que bandi sous ko confiné parce que maladie ça. Talomoni, est-ce que maladie on tout ça en soka? Chaka kate. Les autres remarqué que ba Congolais ba tango soka ti ba ki pa ngo soka. Pona nini? Omoni biloko so le kimungwa ya kasu goûter. Ce pe mungu zengir zaka goûter. Donc oya biso le kimungwa. Yango ko mona batu ba ko kipa ngo sote. To la ka mikolo uti ko le kawa mutu ne soko tambola na masque na ye, sukula ka maboko melelo, ata ko ngoko tuna ba maison ba biso sukula maboko o bayina yo. Pona nini? C'est parce que to pesi yango valeur makasi. Et ça virus. Faut apprendre à vivre na yango. En tout cas, c'est inévitable. Il faut apprendre à vivre na virus wana. To vivre na virus avec VIH sida. To vivre na yango to bi que non, beaucoup de ko na biso na za na sida, oui, a kufate, to kufanda na ye. Différent, transmission nango est différent, puis ko boma nango est différent na coronavirus. Oui, mais coronavirus ko bika nango za mbangu. Oui bi yango. Question que ko se o mimi la kesaka ka mbangu ki ngala kamati coronavirus ko bika na yo noki. Par rapport à sida, pour sida ta babi que ça na yango ko fanda na yango bomo ina mo bimbe ko sila te. Par rapport à coronavirus c'est ko sila ozongi na pe na cité, normal. Alors, tous ceux qui sont makambuya prorogement état d'urgence. Oh, ça c'est 6e fois, ba ko senga kaka bazongi sa benda singa to lembi na kolemba. Atana batu ba ko votera pour ou contre ba lembi na ko voter pour na contre pour na ko ke bango mbala sima banda ikutu bango moko déclarer que ndeko Francine Mouyumba kutu national ba ke so ba yesu na ko voter na non. Ndeko vuanga pa le ba ko voter na pour ba lemba ki na bango. Nicolas Outiko le kanaka sa poste la suko ya poste leki ba gouvernement tindaki déjà mokanda pona ko senga ba proroger sous état d'urgence. Lelo na kanisa ba na assemblée nationale pa pasaka ba makambo na kuku ni ba basaka makambo na kuku ba lekisi ki konsa malonda na kuku ba lekisi makambo mingi na kuku lo mina kuna sakata pe kota ki na kuku ba bombe pe na kuku de boko kaka comme na kuku boye ba pousser sous 15 jours so se même ba ti ba les 20. Tout ça est likambo ni pour un état d'urgence sanitaire. Bakangaka ba frontière, ba tuno so baza ko mona na te mena ko yebisa ko ngomani ke Félix ça déjà na poto akenda ki soki Belgique. Ako assister pe na fête baninga ba Belge baninga ba ngo ba Belge ba yaki te pour un état d'urgence. Sikaye akei kuna batu bazana maladie mingi koleka biso. État d'urgence sanitaire. Félix a voyagé yemoko. Toi qui na suite. Est-ce que suite na yona ako surveiller bango très bien que ba kende gauche droite c'était. Pourtant ensuite na yona ba ko kende. So bandi ko kende ko tala baninga na bango batika na poto. Parce que mona teke moninga na nanga za kina maladie. Tant on a kamati pe maladie na zongi na ngosu na kisasa to bakisi nombre combien belé. Ya voyager na ebita lo baka ba to ba no bimaka saka ba cargo. Est-ce que y a pas qu'un cargo, toi qui na avion normal. Est-ce que espace aérien on se fungo mais non ba to bandi ko voyager na bango to ndenge pour Félix ça voyager.
afongoli nzela ko kate kala te bato bakozongela na bango ko voyager. Donc au mona ki makambo ba état d'urgence so yo bobi état d'urgence sanitaire ba médecin baza na front bango nde ba ko bunda pona likambo ya maladie oyo. Mais yoki afuta kana bango pe bango te. Donc pona ngai état d'urgence na ko senga bakata. Bakata to apprendre ko vivre na virus. C'est un virus, tu apprendre à vivre que Félix, au sali mingi pour l'état d'urgence c'est kata. Le bana munganga na équipe à poste ba likambo mususu. État d'urgence sanitaire, confinement et aboutir de l'autre côté. Ba confiner comme ça tu as 14 cas, l'autre comme 7000. Boningi ko to sate, boningi ko yoka te. Boningi ko to sate lokola boni yoko mona te batu bafana na ndako. Ba resa kasusu te non. Église za kasusu te. Stade de football ekangama. Bongo sika oyo batu bakoto sate ndenge batu batosi batu bazana na bandako. Mais tout le monde nde ba nombre baka e bandi ko matambangu mais mikolo pe bandi ko bika mingi. Na ko loba eske malade yango pe sili to sili mais soki ba ko bika na kisi nini. Faut que signifier ba kongomani ke ministre de santé na kata ministère na bango na to moni tweet moko ko circuler ya ndeko Jantiningo balobi za top Congo mais maloba ya ndeko Jantiningo bila. Alobi nini 27 millions de dollars ke bimina makamba coronavirus we. Mais bango na kati ya kisasa awa balobaki épicentre ya maladie moni bakanga Gombe soki 2 mois bato bande kokota na Gombe te balobi maladie ezali kuna. Mais kisasa akamata ata 0 likuta akamata ata likuta moko te pona kobundisa coronavirus. Mais pourtant épicentre ya maladie. Donc moni ke manière bango ba memela makambo bango e pesa bato makasi ya kobanga ya penate. Manière donc c'est le libo salela tu sais na ndenge ba memela ngo soki ezalaki vraiment donc ba memela ngo na ndenge mabe ba ojika ngo mabe et pesa biso pena posa ko banga ya moti. Donc ba tizongi c'est moi sérieux na kata makambo. Donc c'est moi sérieux. Voilà, moi sérieux zonga na kata makambo parce que tozaki confiné à l'époque tozaki na moins de 100 cas les lois ezali ko mata se ko mata. Voilà voilà to koko ba toujours une émission na biso mona mboka Mustapha. Autobengi balkanisation en République démocratique du Congo, tout le monde est déjà parti est et qui au lobela Congo dernièrement dans la rubrique nayo drapeau bendele et telemi et tout mami likolo République du Kivu réaction nayo tant que moi nambo. Ah eloko wana jamais ça la manamboko jamais. Parce que o salami wana ezani. Wana za batu ba olinga ba meka. Tentative. Ah ba olinga ba meka biso batala to réagir ndenge nini. Surtout ça bango que non wana za ba aventure. Yango toza ko yango na osenga na ndeko Félix Tshisekedi mwana Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Papa tala ekobima boni na rappelé makambo na lobaki ekobima boni mwana Etienne Tshisekedi na pouvoir bakataka Congo. Trahison. Wana eza nango distraction mais là on a loba to ko rappeler que muto yo sabat balmingi basala biloko wana ya ba congolais te. Parce que un congolais de bonne foi net ngai bonala mukana tongo na bake nakabona na Kivu. Ngai naza Zaïrois, ngai naza Congolais. Soki balongoli Kivu eza Congo. Monteke balongoli ndambu ya nzoto na ngai. Donc ngai naza bo balbi bakata ngai musapi na koboya. Donc nakoki ko ndima te bakata ta ndambu ya territoire moko bapesa na bato mususu to ki ko ndima yango te. République du Kivu wana na talika drapeau na bien. O eza ba je bato besa biso no banyamulenge bandeko na biso bangi bakota biso ba jamabe to boyi makambo wana. Donc pas question Congo kokata na te. Na wakaki ndeko Mukoge awuti ko sala ye point de presse a éclairé na bana mboka ke ba teki basani na gouvernement na bango pe ba tinda ba kombo ba tukuna na tela pe ba kombo Denis Mukwege bimi ka ngai passe na bien na prix Nobel de la paix mais na monier a démentir yango bi makambo na zate ezate ba sali na za diffamation so ka yebi batona akofunda bango yango na bi ke Félix aner musa ko sala malunga yango a récupérer batona nyoso pe batona photo pendre bango po o ba sali wana moni ba benga outrage. Bozela te keno boyo kano Mustapha Lobaki mututela Lobaki po Holanda ye ono a outragé te o mutona saliza outrage à la nation. Alni a jeté au propre na mboka do foko kanga to bomende ba bomaka jida. To diembiki to funguli bumuna na machette. Michopo bi. Moment biso to ko sala ngoto to benga ba ADF. Et puis bango ba lukaka ba fungula batu mabumu to benga ba ADF ba funguli bango mabumu na bango to moni biloko no senanga tsama mabumu na bango. Yango na ko senga na bande ko nanga nyonso ya Kivu. Au Botama na Kivu, province orientale, Équateur, Léopoldville, Kasaï, tous les habitants sont congolais. Pour nous, on a formé à 6 provinces. Pour nous, on a habité on a 6 provinces. Kivu, Katanga, Kasaï, province orientale, Équateur, on a Léopoldville. Point barre.
obotama na moko ya ba province wana ozali congolais. Obotama na moko ba province wana ozali zaïrois, moto ko ya ko bangisa yo te, moto ko longola yo azate. Moto ko tia yo makanisi ya mabe ke no biso ko to kosala mboka na biso alingi yo te. Pona kati ya ba sécession na kati ya ba séparation ba bungaka te na bo moko nde tokotongo moni ba belge ba lobaka l'union fait la force basana moi tuelo ko na bango muke wana mboka na bango lesanga moi richesse ba vivaka na ba taxe basangana na bande ko na bango Europe no l'union fait la force to sangana ba chef port na bango ya Anvers ba tu ba kotambola na ba tu na bango ba tu na bango ba ya mingi na Anvers wana ba ko futa ba taxe et ko faire vivre Belgique moni unité wana ndenge baninga basanganaki parce que biso batu bazoya kokosa biso to kabwana soki lelo to kabwani to zangi Kivu kolta na biso lac Edouard lac Kivu lac Mwero lac Tanganyika okomona te ke batu wana baza ko envier biloko na biso ba ko envier gaz méthane ya lac Kivu ba ko envier mbisi ya lac Albert donc to kondimelo ko wana tembo ko kabona te donc congolais fongola misuko landa ba makambo wana te soko yoki mutalobi no makambo ya bongo azene mino ya liboso et nandimi ya robaso déjà que aza congolais te po congolais solo ko senga mboka kabona te rappel to ko pesa ka batu nyonso botaka ba mboka nyonso kabona ndenge ezali bakanisa ka so ba kati Russie Ukraine bongita la Ukraine bitumba tala ba mboka mike botamaka na ba Kosovo ba continuer toujours ko katana Tchèque, à Catania, bimisi Slovaquie, bimisi Slovénie, Serbie, Monténégro, et moko Serbie, Monténégro, ba Carbone, ou pas comme Monténégro, comme kuna Serbie. Au moins ko Catana wana do soki to sali erreur. Ya ko kata mboka na biso to ko koma lokola bango. Le to ko koma lokola bango te ta, ou bien que la biso zuwa ba mindele. Oh, ba jaloux. Ba jaloux na biso. Bono ba bango te. Biso to za oyo bango. Tala bango ba fandi ba bimboka na scandale géologique. Yoko ba biloko bango ba bimisaka. Scandale géologique. Et ça de tout le barablo connaît ça bango monter ma passe ngaka balinga ke za pa na bango. Ce que lokola ba ça pa na bango to ba comment na passe ce que ba kabula biso. Oh biso na bo moko nde soki to sangana na bo moko to kotonga to kobongisa mboka na biso. Yango balingi to za na bo moko. Balingi ba kabula biso donc on ko simba te biso to ko saka moko nde ba binga so to ta un quart Europe. Tala ka Europe wana biso ko un quart nango. Ce qui nous unit est plus fort. Au Canada, Belgique 80 fois. Pourquoi Kabiso? Voilà. Ce qui nous. République de Kivu eza aventure, Robert Basali wana eza blague. Drapeau na bango wana to longola ki yango déjà ba na Kivu ba longola ki yango na pesi ba tondi bango botondi, ba longoli ba bêtise wana. Et puis ba tumbi yango. Donc ba tumbi yango putulu e mati po tomo na ngo société. Et puis putulu wana e bongo lokola ya Kayen. Merci beaucoup. Ce qui nous unit est plus fort que ce qui nous divise. Mon amboka zaïrois congolais pour finir. Tolobela maetali coalition FCC Cash. Mikolo Nios vous a dit quoi assister na ba marche, na ba réaction. Il y a banamboka na ba vive tension na makambo etali coalition. Et aujourd'hui déjà tozali déjà causé la manifestation. Il y a bandeko ya IDPS so ba bengisi déjà population congolaise pour na ko bakene singeli to bima libanda pona ko contrecarré topé ko boya passage à force ya ndeko Rosar Malonda na kati ya maetali lingomba seni mais réaction na yo par rapport na likambo tali informateur ya gouvernement o déjà tozali ko yoka nungu ko ba ete balingi ba nommer to ba tchana ebonga yango mwana mboka matata mponyo na mwana mboka matata mponyo mapon l'homme à la cravate rouge on a pesé rouge. Donc moni makamba coalition FCC Cash wana na bagi na kokota makambo wana te po bisika Félix azwa akotaka na mutuka na ye akei pa akutani na Kabila basololi babiki bakosala opter pour la coalition et non la cohabitation ngaza kiti nazaki te donc na kokiko yebisa ete bo continuer to bokata wana zaka makambo na bango mais ngelo ko na ko bisa bango basala nde pour na république Congo ndeza ko yoka passe moni balbora soki banzoko bako bunda matiti ndeko ka passe lelo lipa 300 nazo informer déjà bana mboka ki kalate to ko manifester bato nzala to sa manifestation marche bato nzala to ko tambola na mapa na madesu na maboko pour Félix a comprendre que ça ne va pas donc les basaka ba guerre na bango zanga tina na biso to za nzala biso fotolia alors ko luka informateur Gonga to zao déjà 2020 21 qui na suka to ba déjà qui na suka pour to bandi ko citer to c'est déjà juin to bandi ko citer déjà est-ce que biso 6 mois pour to 6 années 2021 2022 2023 année électorale
Ce bongi bon dans informateur parce que beta 2 mois pour beta 1 mois sur assister baxi 2 mois. Est-ce que parce que ce bon informateur on a arrondima ko akoka ko buka bloc on a FCC cash. Il y a FCC plutôt. Pour FCC on a basé belé. Informateur on boko kamata akoka ko buka yango pour abimisa majorité ya sika. Bo so majorité on bimi na ngoka ya kala. Moi que bozala kaka obligé soit bokende na cohabitation ou bien bokende na coalition. Botika ba bleu eza ba distraction so ba ngba même so na deuxième distraction moi la bleu ngena to mesana ba distraction ba bimiseli bino loko boye tango memi bino boye na wa mibale moto ba bimiseli bino lwa ya mina kuna sakata ba tu ba bini awa mina ku sakata de monde ba ko bimiseli bino concert malonda tango bokema kamba concert malonda to yebete ba so préparer nini tellement que tango boko koma distrait boye bete nini ça kolekana na mboka bofandi kimia ça va to koto ba nommer informateur Nessuko koka concert malonda ba confirmer une ordonnance présidentielle. Et wana sumwa ko longole pesusu ekozalate. Donc ngongango yango yo faut pas kokota na ba distraction wana. Bande ko nanga UDPS ba manifester mokolo ya jeudi. Tala botika ba distraction. Botika ba distraction, concert malonda wana na ebite bino boko reprocher nini. Batu bako reprocher concert malonda za batu la muka po bango bazwa quitter na élection 2018. Martin Fayulu tilo a réclamé ka président élu. Bon, mon académie concert malonda se battre lokola diable na cour constitutionnelle kolobake akota la ba ko yebisa kutu cour ke bo confirmer ka Félix nda gagner tala makambo so ndenge lekela kibosi le ba télémédi asiko yango na kotuna ba ko téléméla ye nini ba lobi ke afabrika ki ba résultat ya mabe na seni wana maloba na bango ba lobi afabrika ki ba résultat ya mabe na seni or ba résultat ya mabe wana nde bimisi Félix Tshisekedi président de la République bon na ko mituna mutuna tozala moko tosala kape to kanisa lokola bato bolobi parlement wana eza mabe me bondimi Félix Tshisekedi chose la sérieux balambi biloko na nzungu moko bateli biso mibale na sani tolia ngai nakufa bolo balanga kesa poison bo musu akufite ponani po biloko to lebiso nyoso na sani moko pona ka sani na yo non tel to kaboli ba sani te to le na sani moko to le na sani moko yo le ngai na le soki poison seke fata kufa biso mibale mais ndenge nini ngai na kufa yo bika balo balanga za poison seke na lela ki poison na ngai ailleurs donc ça makambo o batika ko distraire biso ce qui Seigneur nous a qui mabe c'est que bolingi boloba na biso boye kombima ya mwana mboka Félix Tshisekedi comme président de la République eza mabe ndenge bato ya muka baloba yango ke ezalaki na manigance ezalaki na tricherie résultat bimaki malamu te ndenge ndeko lisanga bonganga lobaki azali victime ya braquage électoral donc Martin Fayulu pas victime ya braquage électoral ndenge alelaka yango donc batika ba distraction parce que ba distraction mboka ça ba problème mebele pona nini makambo sérieux et faire manifester batute bunga ko manifester na makambo buzoba ngamoko na manifester ki samedi nazina yebisi batute ko tambola bonse mo to ko tambolela nini nga soki na bimaki alaki pona mona ndenge nini ba financer ki ba mouvement manifester ki on a bien sûr ba financer ki bon ngala bisaka mabe na nga yango soki na lobby tina soki na bimisi vérité mabe na nga ndi yango ndenge ngo soki na bandi ko sala tala maman na moni bato Katumbi bazalaki na marche to baki mouvement citoyen ba ko manifester Katumbi mukoni na koma na mouvement citoyen Katumbi aimo politique na yebi mouvement citoyen dia mbongo Katumbi bazami balé non oh bongo yebi teke bande ko na biso lucha na filimi balia mbongo Katumbi na Soros balia bala Katumbi yango bato Katumbi bazalaki wana baya balia kilaka Katumbi et ça se bato des bouts congolais yo bi bato des bouts congolais yo soka tela mouvement politique mouvement citoyen des bouts congolais wana mona amando basaka bato ba veste to yebi formé là bango c'est mouvement mouvement politique mais batema na sima ya banini bango ba combattre kaka politique jamais mona bana mambo etali social ya bato etali mambo nini bato ba kufa na est chaque jour ba armée étrangère zo côté la biso na mboka personne n'en parle na ba mouvement wana ne somoni ba lobela rangote bango ba ozela kaka politique po bazala ka financer na ba politique de boni bango na balabala donc eza ba aventure ba distraction makambo ba concert malonda wana pourtant to kena biso na élection na 2023 na bisa yonde ko na ngai mama na ngai Kombe Joël ata boye na Yesu botie président Seni to contester résultat. Pourquoi il faut pas que na mapona muza d'accord il faut qu'on réformer to na mboko eza occupé normalement ata réforme ici mbate mama na ngai avant ko kende na élection il faut côté ya Congomani nini ezali ko voter est-ce que le Congolais votera pour basombela qui est polo or moi le temps na kamati polo na lati ba komi ilongi na yo Kombi na ko salela publicité donc on sala publicité yonde fo futanga
bon mona congolais a bunda pozo polo a mutu alata asa ele publicité a bunde lango po ba pese polo et tant azu polo bonga ke ko voter ozo mona mutu bongo siko anako mutu na ko voter po wana no tete la ke mafumbe wana ndeko na ngai yana mongo na ki ko voter siko yebisanga mutu akinda ka obandi na nga obandi ka na ngai valolo ba muni ça va likambo zati biso munu ko tuba kasi mpangiame wana kola mpangiame na ki ko voter o wana pena wakwetu wana wakwetu muluba na ki ko voter ndeko na nga muluba zalika wana mina sema amubariki Mungu mukamate na ki ko voter ndeko na nga yo bisinga ba election ya bongo e komimaka biso nulle part pour bando zalake ba votaki mingi na kisasa bato kisasa ba lobike yenda gagner nzoka na ngambo kuna ba votaki ete bato kuna ba votaki misusu wana mingi bato kuna pe bagangi yenda gagner contestation ko zalaka e bisanga yi tokena mboka lokola France bandi kuna biso ba français bazali ou ba bazana kata ya France ba kotala biso yango ndeko Christian Bopati le référendum ya yebi makambo zali kuna élection bango bazana seni na France kuna bazaka na seni et organiser élection pour biso moni bato balati ba robe banzambala banganga nzambe bandi ko bima kokota makambo yo élection makambo nini bango nde ba induire biso na makambo yango na obake bandi ko na ba induire comment quand même banganga nzambe nde basungi makambo nyonso kino quand même bango nde basungi mbutu ekota bango na kusala ni basali est-ce que ton to bande ko solola awa biso nyonso to bayeke no il faut bo banda na ko réformer seni bango ba yo kakate sikondeni basangana ki bakei babimisa président ya seni sans réforme siko tumbotu na ndeko ambongo na ndeko bokundua soki candidat na bango a gagné akinde ba ki ko ganga autre cher ndenge esa le matin montre que bango nde ba memiso na étape moni balo ba benga ngo voleur volé ato beti cop yo o gagné ngana moni ngana ngena piéger mais yenda zelaki mayele koleka ngana so na beleli moyibi so ngana bileka ki yo ndenga na ngobelela te nde makambo lekeli biso yango wana botu na bandeko wana nyonso ba utaki na 24 candidatures si ba kita na 3 candidatures et ba retenir candidature à concert Malonda ba yeba te kalem ta signer leki ba ka essayer ki ba la confiance ki bango ba ko gagner mais le col biso ki bango ba gagner te nde ba beleli au voleur donc banganga ya nzambe ba kende koteya batika bana ya makambo ya mboka politique batika politique na ya mboka na ba yi politicien ceux qui balingi ko organiser élection na bango nde ba ko nga organiser pour ngai na ko bandela yango buna ko zaka candidat nga ko zaka candidat soki ndeko na nga papier ko zala candidat na ko soutenir ye nga na ko zaka candidat tima fu de fayu na PCB mbote mingi bisika zali ya mibale soki na ko s'enrôler zaka pona zo carte électeur na ko tala na moto nyonso ba ko pesa candidature wana mona moto na ko pesa voix na ngati ndeni na ba pesité na ndokomi quand même peine élection 2023 bangote to yebi ba chouchou du peuple les chouchous du peuple on nyonso wana na to yebi bangote o bango ba yebaka ki bango nde ba chouchou ya peuple na moni moto na ko pesa voix na ngati na o ba ko ya pesima o ba utaka ba poto ba yeto pesa pe voix na to yebi déjà ki ba la ba candidat préfabriqué na candidat préfabriqué donc tout ce qui ba aventure il dépêche sur nga s'en prendre na batu ba s'en prendre na ba confession religieuse batika parlement pour nani batika parlement pour parlement a confirmer que makambo o ba confession religieuse ba salaki ba confession religieuse ba voter concert Malonda bongote est-ce que parlement salaki ton bangade ko voter concert Malonda et puis ton bino bolobi ke concert Malonda na za candidat ya Kabila mais bino pe fait bota candidat na bino bozela ipwan pour ni bino bozela ka ba défenseur bino bino waka na bo fandi bozeli so bo Kabila bon bino boko sala te Kabila pa ganga bino bosalaki oh maman c'est quoi match de football yo ba sopa ko yo ko sopa te yo pe fo sopa public no pe ganga bino bozaka kana bo fandi kaka ba sopi bino Kabila te moni mo pe botali pe bon Kabila ngo pe tout ka ena no boy moni ngonga nyonso fo ba saka publicité à Satan nous sommes dans l'église comment la publicité à Satan Satan te bo sambelo ya bino nzambe botiki pe kombo Satan calme botiki pe kombo Satan calme donc bino pe bo sama kambo na bino botika pe no kombo Kabila pongande na bona otala ngai moko na Mustafa ni na ko apporter na mboka nanga pour le moment na moneke problème makasi na mboka na ngiza politique yango siko nazo te bande ko na ngai to bima na biso ba parti politique na bango wana yango bike mikolo to bi boye bisa ba homme politique nyonso ba longola ba kombo na biso na ba business na bango so mo so to ngala apport na moneke na senga bande ko na so ba tiki makambo ba parti politique ba ko raisonner siko lokola ba congolais pour mo siko na
parti politique ya mutu na komi ko questionner lokola itaka mi benga autorité morale ye lokola za autorité morale ngai mutu na ngai suki bisika ya yebandi donc ngana koki ko kanisa te yende fa kanisa lo bana ngai ona même ndena yebo so ngana lo balikambu fona na pezaka est-ce que ya ko sepela to ko boya faut bana autorité morale Christian Bopate de monique faut bana ko questionner que a ko sepela to ko boya to monique to beke no bato la moko baso boya marche baso boya nini rosa malonda parce que samedi a bato ba marche yo mona ki ba na marche ça a quitté mais pas via ça a quitté la mukati t'es pas via manifester que le mouvement citoyen le activiste so comme moi so bango na so wana so ki na ki ba epenge no so bango bango ba ko marcher te pona ba leader la muka na ba lobité ozomona de ba c'est la mode ba comme limité et retour ça la likambo mususu te ata za d'accord te il faut ka fanda ona pona ba leader so comme na so biso biloko na ko simbate pongande na za boye na za congolais électron libre ngai na saka makambo pona Congo yango na bike na moni congolais aza ko souffrir na moni congolais aza na nzala na za na leader ko tuna te na tuni mabele ya Congo lobi na ngai ke fona manifester pona nzala na Congo yango na ko naza ko organiser marche ya bato ya nzala aucun eza poso ko ya na ebité na ko calculer date mingi te mais l'autre vendredi mais vendredi ko ya wana to ko sala marche ya bato ya nzala. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci Nayo, mon amboka Dominique Sana là depuis France, na Félix Mbatika Maboko Bank, na Mama Bijou puis arrête pe na bino nyonso boko tsaki biso manda kuna bino, mon amboka Mustafa, to komi na suki émission na biso, numéro na ya téléphone pe message na ya suka na mukusi. Bon na banda numéro de téléphone pour na bosana te. Plus 243 89 92 31 570. Plus 243 89 92 31 570. Tobi boy. Tangu toko fanda na mboka onde ko popol akoki ko songa biso akamatela biso image to ko mona awa bisika biso to fandi. Ba yango ba ka kenesa kamino botika ko sa to sika ko saka makambo po bande ko na biso bana poto balinga biso to sa makambo bande ko na biso bana poto basepela na biso. To saka makambo po soki ba moni mukoba koya ba ba peleke te to avertissaka bango. Bande ko na ngai soki baye boyeba ke boko kutana na ngungi na Kisasa nini eboti ngungi yango ndeko popol kamatela biso tomona ngungi tala o nyoso baka niveau bouché béton ekangi ba egu moyen mayele kana ezate béton ekangi nzela ata oloni ndunda moyebima ezate bate béton partout. Béton partout, au lieu botika mabele c'est la normale tolo na rien. Le boté du manga partout, boté ba béton ata toloni madesu moyebi mazusu ezate. Ata toloni ni moyebi mazusu ezate. République démocratique du Congo parmi les pays les plus riches dans le monde na maloba. Mais peuple congolais azokufa na nzala. Congolais azakozanga biloko kolia. Tala mboka na biso ndenge tozaboye tozo zanga taka mboka mubimba mboka monene boye ezanga ata boutique boulangerie ya moko kaka okeno o boulangerie nationale ezakati tozaka na coton na ngambo ituri kuna tozana na coton mais tozanga compagnie okiko lati sabana mboka bilamba kala na yo na ndaka koka Itex Africa na Sotexki e kufa bakanisa pe soute ndenge ba kotombola yango bango kaka minéré bilanga okaka tango na 4e des humanités professeur moko lobaka na bi ekopole abaka na biso ke richesse nyonso eutaka na mabele mais au lieu to lona to salela mabele na biso rien to zela masango ya Zambi omoni ke na mboka lokola Kasai au lieu ka masango Kasai ba ko ba jaune lokola semoule mais masango Kasai emona na kasute na Kasai ba kolela masango taka na Kasai bango moko biso to kolela masango Kasai na Kisasa mais na Kasai bandi kolela masango mais na ko so na lobi ba to ba nanga ono natiki la Félix Tan mais Kabila le père tango na mboka oyo et singela ki ka combien de sanza pour tout le monde mapa moto ndo benga kibuki tala mapa Kabila voilà na moni kombongo zongi na 97 banda ko lipa mo ndo benga lipa Kabila tala munene boule ya kaka boule lokola mutu ya Kabila le père boule et puis mo kaka boule boule banda ko benga ngo mikolo boni pasal asale yango esaka mikolo mingi te kaka mikolo munke to liaki yango to lembi masango na Kisasa awa kanye makasese
mais lelo insécurité etondi na mboka kulu na gauche droite bato bazokota ici et là incursion armée ici et là gouvernement bazana bango na baso na kaka FCC cash et puis congolais pe a continuer na kati makambo wana débat buzo ba FCC cash tozo bénéficier na biso na rien na kati ba débat wana FCC cash comme si to ko gagner nini moni député muso so amibenga oya sa député ya cash muso sa amibenga oya sa député ya FCC mais ce que mbongo bafuta ka mbongo mboka zomona député ya cash asaka musala c'est-à-dire que ya saka musala pona cash député ya lamuka ya saka musala pona lamuka député FCC saka musala pona FCC mais mbongo bafuta ka mbongo mboka on dit bazala ba député nationaux on dit bazala ba ministre ya mboka bakombe ministre ya cash bakombe ministre ya FCC wana tokotonga mboka te tokobongisa mboka te bozonga na bon sens bozongela nde Congo message oyo bokomisa yango epande ko ilunga ilukamba tokoya ko sala manifestation devant bureau na yo tokoya ko sala manifestation devant bureau na yo po to lembi banda gouvernement na yo koti to mona kaka ba débat et puis ba débat ngo saka entre bino na bino au lieu de la population contre bino mais bino na bino et pour ce que bébé bino na bino ko ndé bozongeli population. Merci beaucoup Tokomi na souka émission na biso merci na Yonde ko Mustafa merci na Popola Yombe ozoma kisi ma caméra merci na Cordon Pima Friku Tokomi na souka émission na biso bana mboka ce qui nous unit plus fort que ce qui nous divise. On se retrouve pour un prochain numéro. Cette émission est terminée. Au revoir.